Quand on finit batu anti-valeur, on finit batu trop, Dieu lui aime, on finit biso trop. Toi, anti-valeur, mais, ndakuna yo en tout cas, et comme ça, ingaï. Toto la la paix, et ça, biso te, on a aussi l'autre vidéo, ou à mouké. Au moins, ndak a poto ndezak, Dieu lui aime, au moins, ndak a poto, changer télévision, non, wana. Moni, oyo, 75 pouces. Changer na non nda kuna yo et ça qui penda bien tétan ou la qui sa on a ban ce que bato zo benga banti valer mwenda kwa poto e boa kama donc nda ka poto fais à la propre moni nda ka poto il fais à la propre donc au barido nda ka poto eton na rabilo kwe bele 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 te hein. Na ka poto ezala boye, ska bat ba ovanda bazo respirer mpepe a bien. Na ka poto ezala boye propre. Moni ba kiti a poto? Moni ba kiti? Yango. Donc, tan ozo leka, ozo finga. Toto la lape, yasa monani, hein? Eza ngate, eza bibishi te. Sko na ofinga ebele, ojo le mbo fingi nga, ofingi bibish. Na ba fo konto e fingi biso, na ebi te soki... Haha, toke la moti wapi. Bon, na eka kako korjenda kuna olo kwa na muna kia wana life. Biso do laki sara na mte. Comprendre? Don nda ka poto. Nda kwa bayaya. Nda ka bayaya ya ngoyo. Nda kwa bayaya. Omoni kadre tablo o ya bayaya. Tablo a bayaya. Nda kwa bayaya. O salon. Moni salon. Salon a bayaya. Et ça, il y a bele, pam, pam, et tout, si quoi, na kitino na sejo lwemba tapi a bayaya, au moins tapi a bayaya na ndako. Tapi ndako a bayaya, tant on leka na télévision, on zole, comme on ndako a bayaya, to bandino na na salon, pour salon, on l'accès qui est vraiment salité, hein. Mesa a bayaya, to koya na, likola mesa wana sima, au fingi trop, au fingi pesa mingi. Biso ba illettré, biso ba taboye, biso ba toto lala, mais ce que toto lala, a mon ami. Toze la kaka ba publier biso toto lala, toze la kaka, ba tche la biso, elonga toto lala, toze la kaka, ba tche la biso ba message o ya toto lala. O deja mbi la kwe ki nanda kwa toto lala, ndenge ba tbazo loba, mais eza nda kunangate, eza penda kwa bibi chite, ce que eza nda kwa nani, toze la nde toto lala, ba publier biso mais avant ba publier toto la to yeno kolasana ndako abayaya o za salon abayaya ndako abayaya yango moni ndako abayaya ofinga ki mais na yo mona ndako nona bana désolé moni ndako abayaya yango ovandi na kiti oza eza confortable donc royo kana okutu mukongo pasite ndaka bayaya ngoyo do televizo bayaya omoni mwinda wana ya bayaya Big Ben ya jule mbozo ndakuti siko omoni televizyon 75 pouce kala mingi tena wako mala 90 pouce ko sala manje ya bayaya ya ngoyo omoni sika sala manje vandi oye na bakiti oyo kofanda na bakiti okoyoka mkongo pasite jule mbo omoni miwa ka bayaya voilà. Lingai kolata, omoni biso, basket oyo, kecho ya bayaya, ya sikana elata mite, ya ngona tche likola mesa pola la kiso eza Adidas ya, original ya, original ya, Adidas ya, eza original ya, Adidas, zela, jana la kiso kati, jana la kiso na kati, jana la kiso na kati, omoni na kati, ya bayaya, sapato bayaya. Donc, il n'a que ça a vraiment mené, il que belé te. Donc, il n'a pas de été. Dieu le manaye ka corje yo. Ce que toi, il a mis ça, il a mis ça salon. Le quoi, yo la qui s'habille loco, la qui s'habille yo mouto lataka. Ozo finga batu. Sa ki a bayaya, ya original, oyo, eza ya lelo. Ya kalate, ya lobite, ya lelos. En fendet. Donc, Fendi, c'est Sangani, Versace, hein, na Fendi. La bignon Fendi.
sac à bayaya, au moins sac à bayaya, au moins sapato à bayaya, yangoyo, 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 au moins sapato à bayaya, yangoyo, mon yango, mon F na versas, li papa bayaya, yangoyo. Biloko na ola ki seza ya lelo jo lwemba. Eza ya siente. Na eza na tango ya ba mer malute. Moninga na tika li siko libre. Oyebi ke na kosala rando. Na okata bilamba. Na kosala rando na soutien. Na kosala rando na souvetma. Na na muto obanga te. Na pe na muto na ozonga na otala sima te. Ok? Donc sa ki ya bayaya. Bo moni ango. Oh, il y a l'élo. Na ceinture nango. Zira na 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 la ceinture nango. Ceinture nango yango. Donc ceinture nango yango yo. Montre à bayaya versas yango. Original. Original ya bayaya. Donc oh yo bozomo na oh yango. Original Gucci. Muni Gucci original. Donc, balobela asu bilamba te. Balobela bilamba te. Balobela kolata te. Po ebi garde-robe amoutou te. Son albina kwe sa garde-robe awa. Ezane sika te. Ezane sika msou ya otia a ezate. Siko yo finga ki biso. Toa banti valer. O fingi biso. O samwisi biso. Na soit disant ba belle famille mon souba comme finga ba tumakambo oyo yo to yo jo lwembo zo finga ya lokuta siko to sali ndenge ni likona ngotangu toto lala siko ba kangiye tangu toto lala tozo zela ka ba publier toto lala tangu tozo zela ka ke ba tia ba photo ba message ou l'équipe au sali, ah, qu'on n'est pas des déchets. Mbila koyaki, au kosi batu ebele. O tie batu na confusion. O tie batu na confusion. Mais, au moni nzambe, eza la mobile, eza la mwasi. Tant ou bo yiba, ka bozo yiba, bozo yiba, bozo yiba, bozo sa mamba salite. Donc bozo bebe sa ba réputation a batu, bozo kiti sa batu, mais eza la moukolo moko. O nzamba sambu isa amutu. O nzamba bimisa kabo soto ya mutu libanda. Jolwe mba lelo bo soto no ezo bima. Ko change malobate. Kontine ko finga bibish. Kontine ko finga nga. Ke biso nde ba toto lala. Oye. Olati. Olakisi ba bilo kwa kala kala kala. Na mwe pende lor mwe presonye pende nga ya mwenye angote. Ya wanga la baki lelo na oze la ere koka. Na elio kaka saki ya bayaya. Mouni saki ya bayaya. Bo, oya yuna ebite soya ba saki ya ba mama. Soki ya ba koko. Me oya biso. Eza ya bayaya. O mouni saki ya bayaya. Na dimi te ko zana. Na dimi pete ki oye bi ango. Nouvelle collection. O sandal ya bayaya. Ta nenge sike vandi. O mouni ango nan koutu e latamite. Nanu kutu e latamite yango yo jolwe ma. Nanu e latamite yango yo. Ah. Yango yo e latamite. Li papa yaba yaya. Omoni o oh, yaba yaya. Nyo soto eza a ah, ezaka yaba yaya. Ezaka yaba yaya. Siko o oh, yo lataki. Eza yaba koko. Yaba mama. Saki alelo. Li papa ya lelo, sandal ya lelo, sapato ben on chaussure ya lelo. Donc pona olobake, ozo sala nso to na ezapamba. Tika koko sabato. Ngai na koyela yo na soutien. Omoninga na ozela kaka ba publier toto lala. Nde balobi ke toto lala monani. Nde balobi ke mbi la kwe na nda kwa toto lala. Nde balobi ke bazuyi bazuyi ba biloko na nyonso. O a sale la ka, oui, tozo zela. Tozo zela mwonga mwe koka. Moninga, na oyelo na soutien. Na osa elu emisyon na soutien. Na osa elu emisyon na soutien. Po nda kwa boye. O fingi, nda kwa boye, o fingi. Men nda ku o yo la kisibiso. Nda ku o yo bana na yo ba o sakana. Siko yo moko la taki ba grif.
Ce que j'ai dit, c'est que tu as un peu de pink. Tu as un peu de pink. Tu as un peu de griffe. Il faut y avoir. Il faut y avoir un griffe. Oh, moi, non, l'attaque. Moi, non, la type, qu'elle soit rose. Moi, mobile. La type, qu'elle soit pink. Moi, je suis un peu mobile. Basa qui trop salité. Trop sale. Au tiers, bah, la propreté. N'a qu'on a salité, Dieu lui-même. N'a qu'on a salité, n'a qu'on publié un mot calaté, n'a pas j'n'a. Au fingi batu mingi. Au émilie batu. Au yo kisi batu passe. Au yo kisi batu sonne. N'a pas information, n'a vraité. N'a pas information, n'a y'a l'okuta. Bon sali ba page. Bon sali ba page, mon kilimatata. Qui a la bipote? Ba page, j'ai venu belé belé. Bo fingi, bo tche ba photo nanga, bo baby si, bo yindi si. Mais le lot toto lala, eza susu bisote. Tant ba kweye pa toto lala, o sali pe video, zo kosa, ba kweye pa bibishi, ba kweye boye, ba sali boye. Mouni ndako wa bayaya, mouni ndako. Zono tan, hein, o bwa ki sa ndako na yo, o bwa ki si pe nandako, o bwa ki si yango, tant mouta au kota, azu même, bah, moi, solo, moi, d'odorat, y'a bien, donc, n'indimite même d'odorat, bah, qui tient, on peut aux alarans, en haut, n'indimite, Dieu le même, n'indimite, au moni, n'indimite que d'odorat, oh, au tchapé, boy, au moni, oh, somba kata, y'a, on koba binda, kounya, sur la masouba, au moni, oh, sombi, ozo pompe, boy, na ba kit, au moni, ozo pompe, en haut, boy, na ba kit, ozo pompe, en haut, boy, na ba rideau, n'y a surtout, ozo pompe, ça juste, pour la ba kiti, et là, juste, c'est pour la moquette. Moni, pour la moquette, pour la kitty. Oso pompe boy. Yangoy, kendo somba. Ponda kuna yo, esi la sur la masouba. Ok? Ponda kuna esi la sur la masouba. Osali pe moi, hein? Osi si pe kosa. Oye pe na kitty a massage, te nandako. Osi kitty no pe a massage, o tie. O tie pe kitty a massage. Moni, on finga abatouana, on vandaka. Osi pe kitty no pe a massage. Oche, omoni, souki abayaya, omoni, ope, souki abayaya, omoni, perik abayaya, full brésilienne, yabayaya, et ça quoi, oh, yo, zo, la, t'as l'occasion, bah, t'as kunda bibembete, souki abayaya, yango, omoni, oh, yo, ketch abayaya, non, le latamite yasika, adidas, hein, non, le latamite yasika, ketch abayaya, donc, tant au finga batu, luko yeba, luko yeba, première émission, on sait, l'autre, bah, publié, Toto Lala, bah, nous, ça, c'est que Toto Lala, elle a un tel. Non, il y a soutien. Comme ça, moi, la grande, ma belle, est téléma. Au moins, ma belle, la grande, quoi, non, mouton, beau, tité. Non, il y a soutien. Yo, ils ont un bilan, bah, kounde, mais bilan, bah, mouindou, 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 mouindou. Le gars, bah, tu m'en l'auras bien, mais t'es, mais, ma corbillard. Donc, yango. Sakia, bayaya. Sentir abayaya, moi sentir abayaya, sentir abayaya, ça que abayaya oh pe dans sentir non, j'en ai lâché ça yo, ça que abayaya oh pe, il a pe dans sentir non, oh yé bah, yo so zo soit nana bato, soit nana bajène, soit nana bato, nana maman le quoi yo, ah moi na fumo dans moi zate po, nana le boko moko, ça que abayaya. Nous avons un sac à bayaya. Mon sac à bayaya, yango. Tant que nous avons un bateau, nous avons un bateau, nous avons un pamba, nous avons un pamba, nous avons un bateau, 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 nous avons un dans sac à bayaya, c'est le cas nous avons un bateau, nous avons un cuir, nous avons sac à bayaya. Mon yango, voilà, sac à bayaya, moi. Vrai sac, il y a un gros téléma. Ça, que les vannes, que quoi, il y a vrai sac qui témoigne, original. Bisoto lobate, bisoto yakate, que oh, que yo, la, qui c'est, sapato abayaya, sapato abayaya, yango. Nandimite, que vous y bien, donc, Fendi, basangi, c'est na tchatche. Donc, Fendi, basangi, ça, on a versas. Sac abayaya, ope montre abayaya original hein, ya Versace hein. Montre abayaya yango. Montre abayaya yango. Ezate o ba biloko na wana lataka
Oyo zo zimbisa, oyo otondisi ya minene, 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 minene. Omoni versas ya, yaba yaya. Eza ya ngwanzote. Eza biloko a vre. Biloko a vre. Lukana o change ndaku. Lukana o bwa ki sa ndaku na yo. Ndaku pende bwa kama. Donc, o vando zo respire. Pena mou pepa ki toko. Pepa bien. Ya ngoyo. Donc, to vandi to ze la. Kala mingi te bo mona biso. Bonjour mon abisso kalamingi te dans télévision là ya djo le ma télévision là ça biso attends ba chambre ba na biso ezala soute na ba chambre ba na biso ezala soute donc ba kiti wana pe ba ndaku na biso ezala kali soute yango za na mukanda te oza sans papier pour ba bloko moya kala ba ndaku na e muna ba ndaka ba to ba za mukanda te ba ndaku ba ta ko tumuta na social msusu msusu pa za la bongo te. Donc, fingi biso trop, trop ya trop, ba chouchou nanga, ba lek nanga, ba nanga bo peksa inga, ya bo mona eke na tika ki, me, a dekona ki makas, ya tel point ke, na ba soit disant ba belle famille, ba komo kota, ba komo finga, ba bêtise, oyo, djo lwen ba zo finga. Donc, yon wana yon lak sabi no ka ke, djo lwen ba bongi sandaku. Dieu le bazar l'okuta a percevé nos informations il y a l'okuta donc tant on y surtout besoin les qui sait pas Dieu le bas azo kosa surtout ça vraiment muto zo ça ba investigation il faut on luka ozala na vrai information avant o ya ko publier ceux qui mort dans mes salamaki muto zo tozo chaye musapi keza yeza e keza yete asali tension a tension machi akufi après olinga olobani mais eza na bato basi ba bengi ye jo lwemba pe azo répondre bato ke ngape na yoka ki kaka bongo ngape na yoka ki kaka bongo ngape na kanisa ki kaka eza bongo mais eloko oza na ngo sûreté koyaka ko publier ngo te koyaka ko loba yango te donc nga tiki bino tozo zela kala mingi tene baloba na biso ke tozo la lelo Moutoua kanga ki toto lala, yé mouka ko publie toto lala tozo zela. Mais Dieu lwemba, ngana o toko sala be misyo ya ba soutien. Moumono la tika soutien pamba, o sali emisyon. Bye bye. Na yengi bino mingi. Bye bye. Sakya ba ya ya, he he. He he. Ndakwa ba ya ya. Moumoni ndakwa ba ya ya. Moumoni ndakwa ba. Tapia ba ya ya. Oh my God. Mesa ba ya ya. Mais ça ba ya ya je le mette ya yo ete ya o makas omoni ya ba ya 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 ba ya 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 ba ya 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 ba ya ya nda ku fe zaka simple boya ko tondi sa radio ke bele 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 nda ku te donc simple ka boy bye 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 bye. Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde. Bonjour, ba maman ya tatou. Bonjour, ba maman. Bonjour, bokota, bokota, bokota. Bonjour tout le monde, ba maman ya tatou, bokota, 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 ba maman de partout, ba papa de partout, bokota, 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 ba maman, to partager vidéo, et maman. Bokota, ba maman. Boko taba mama to partager vidéo. Boko taba mama ya atatu. Boko taba mama de partout. Bon, il me semble à ma maman.
Ma maman a tatoué. Par contre, la caca. Ma maman a tatoué. Par contre, la caca. Kota ba mama. Non kota ma ba message te ou ni son. Merci, maman Gypsy. Boko taba maman ya tatu. Bako taka kaka. Bo zela na partage pe live. Koto peza na besoin na nga. Na partage. Boko ta. Ma maman est à la marina. Ma maman est à la marina. Bino mo bomoni, ne fse ki bino lelo lundi. Nabandi moussala. Po moussala on a o sala. Soki lelo, bo mon anga ma be. Lobby, bo kope sanga félicitation. Bao bazo mon anga ma be. Eza batu oyo, balingi communauté. Eza la yabuzoba. Communauté ezala ya mafinga lelo au moins ngala mare na naza mutu obazo finga lelo na koko lekisa mais yo tant ba otcha na réseaux sociaux yaya oko supporter te oko kango te mwana mama oko koma no komo bela ba oko mo mela ba kisi e komo peso ba palpite yango wana ba mama na fse ki bino merci Annabelle mikole bele hein ah trop benga na ma chérie yango moi na fse ki bino na kosala masolo lelo na lobaki te keza march bato ba okomisa ngo march ba na mitute march ya nini ata binomo march ya nini to marcher sur quoi donc en fait na kende ki na leta na sali musala na leta na sali musala na leta na zui procès verbal yango yo na bombi ba makamion so na jui yango yo o na jui yango yo procès verbal na jui yango ça veut dire na lobela sou makambo te pour komi makambo l'état se passe la musala na ye avocat pe asala musala na ye merci na ba choupette na ba chouchouri ya la marena. Bozwe linga lisusu bo bakse linga su avoka moko. En tout cas, losako. Na komi na deux avocats. En fait, merci. Ka trota lande ba lo ba ke plainte na poto etambo la rate. Toye bango. Toye ba, so ki plainte etambo la rate. Toye bango, d'ici là. Dossier oyo, na tchango close, po na rolobe lango soute. En fait, eza sou dossier na ngate komi dossier ya l'état o monite o si o moni tika ko kosa kuna o monite o bande la vidéo ko mona o ningi na tshelo ngobe jamais ba mama bolanda na ko tshela bino ba audio bolanda ki mura mura de la presse. Auta ki kosa la vidéo moko batu na ligne bazalaka 2000 personnes na ligne 2000 personnes na ligne na 2000 personnes na finga maneti na film na finga ma na ekoluka mura na zuye
Moura longoli vidéo na bi ndeko nanga leki nanga biloko zo sala yaya o kangama bato bazo pousser yo ba rozuelo avocat na niveau ki sasati parce que ko baby sa identité ya mutu asali yo eloko te eza condamnable ki sasa eza na loi pe ya makasi bima na makambo yo. Tika bango mo ba potana na makamu na bango. Mura yo kinga. Aye ko tinde langa biloko na bango ya ngoyo. Lelo na obimisa ndambu. Misusu bande kwa ya ba YouTube nde ba na kopesa bango ha. Nga na uchaka ndambu. Niswe koleka na ba YouTube kuna. Pona, na amu tusuna sala kaba biloko te. Po ifona zonge la makamu nanga. Yangoyo. Botal. Yali boswe lobi. Alo mura. Tinde la nga kombo na yo. Na tinde la yo. 500 euro. Yangoyo. Tindela nga 500. Ntoko tindelo 500. La marena. Kende na ye. Tina suka. Kotika ye te. Mutu abangisa. Yote. Pasi ya. Eh? C'est chaud ha. Eh? Yangoye. Tokende. Toko mana audio. Wapi elino. Bozela. Bozela. Natche. Moura et bonjour Moura de la presse. Boni. Bonjour la lycée ma reine Bouindenge ni Moura. Ou la lycée ma reine Bouindenge ni ni mais chauffeuré. Ou soit tous à qui nous constatons ma famille, zoye, ben nous m'amuse avec un internet, c'est titondé. Chauffeuré, bisoya ma reine, kuna Moura. Chauffeuré, Simba, c'est tout quand mon bali n'a yé point faible, Moura. Simba la bisoye, chauffeuré, bisoye. Téléphone, oyo. Eza na numéro ya Moura makamu nyonso yango na osale la live. Telefono na osale la live. Yango mutu eza na makamu ya Moura. O na osale la live. Nako beta ngo capture. Comme ça boye ba. Eza ya rula la mingi to lali to chofele biso ya marel. Soutou kota mobali na ye. Simba mobali na ye. Wana point faible mobali na ye. Simba mobali na ye. Deya sinde na nga identité na yo. Moni bo internet on zola lisa moza ki le constater na concert o tiki biso ya marene o tiki ende wana chauffeur le biso yi na se equipo eza esa la mawa na passe na yebi pe muto ango teo voix open na yebi ya mwana ba mama eza passe. Ba mama, eza pasi, nazo kende, nabino, mukie. To kende.
Le monde est trop méchant. Allô? Oui, allô Moura. Oui, allô. Na lobi eh papa na ngai. Bango sikoyo basi wana. Oko kwedenga teta musuba lia kananga ba mela kananga papa. Na ye bata Moura na biso. Na ye bata ke bato. Ata ba du poule mboka na binote, mama za na Londres. Ba mama ta mboka. Ah non, eza ba mama Londres. Wana ekota na batu ya YouTube nga na suki bongo pona kocha biloko ebele na page na ngate po ba makam na nge komi na leta donc makambone komi na leta moyena kota ngo mingi mingi ezate ekoi makamwa leta totika na leta ba makam nyonso ezali ba audio ezali tout. Yango te, oye, te weza biloko ya, weza biloko ya leta te, weza biloko ya awa, weza biloko ya leta te, weza ya awa, weza biloko ya leta te, weza biloko ya mangala oye, koko tala leta te.